E Karine, boyebi ke Karine azalaka na sanduku te. Karine abimisi secret oyo ye ayebi. Donc boyo supporter na ye, c'est alobi neka vérité. Alobi na ye ka vérité. Mwana aza ya Mike Lokamba, en tout cas eza plaisir, hein. Ah, eza plaisir. Na découvrir mwana vie na nga. Mais tika baoya kabola couple ya bato. Te, soki, oh, nabi ebongo so mwana aza ya Mike Lokamba, faut couple ekabana, ekabwana. Mais bango deya bayebaki ke Karine asimbi secret na bango. Pourquoi baluka ye baproblème? Donc nde bagarda ye na chaîne na bango wana alaki parce que asimba ye secret na bango, moyaki balâcher ezalaki te. Bon, basecret ezobima, basecret yango ezobima, bakali basecret ezobima, makambo ezobima. Et surtout likambo ya mwana, basalaka nango baje te. Nga conseil nakopesa vie na nga Mike Lokamba. Salut fidèles internautes, nous sommes clébois.com, la chaîne d'actualité mine information, ensemble avec Prince Bakali, l'espoir de la presse. Vrai plaisir de vous savoir très nombreux en train d'attendre cette belle émission. Enfin, je suis là pour vous servir ensemble avec mon invité de ce jour, à la personne de Sarah Tola. Avec Sarah Tola, on va en parler l'actualité, mais précisément aussi bien également l'actualité de l'artiste musicien Héritier Watanabe, monsieur le chanteur. Mais au moins, avant d'y arriver là, laisse-moi remercier de la nation Tonton Bana, mon patron, mon boss, Pichou Mangaya, boss Lady, moi, c'est Pembe. Merci beaucoup à toi, la patronne. Et puis Berger Junior, Herman Ampour, le garçon Slim. Merci pour de belles images. Et puis Clairbeau Boula Baby Fest, les plus beaux de Paris. Raoul Boukamou, mais c'est Motonan Nzambe, Dieu m'a béni. Il m'a donné Raoul Boukamou, grand frère propre. Clairbeau Boula Baby Fest, encore une fois de plus. Les jeunes premiers de Toulouse, Platini Mouindou. Comme je l'ai dit, fidèles internautes, je reçois déjà Sarah Tola à qui je salue déjà. Sarah Tola, bonsoir. Ouais, bonsoir Prince Bakali. Alors, tout ça, na clébois.com, de partout dans le monde, bah, Vicky Mbelani, papa na Kimberly na Londres, baotala yo, ba Christian Kos na Reine Nzambe ya Reine baotala yo, plaisir ya trop ya oyamba yo. Merci beaucoup Prince Bakali, na profité pe na pesa mbote na ba balandi nyonso ya Clébois et napesi mpe mbote na balandi nyonso ya chaîne na ngai ya Sarah Tola TV. Pourquoi na bafan nyonso ya la team Wata et na profité, namoni bongo napesa Héritier Watanabe Totorino, hein, balobi l'homme le plus compliqué du monde. Mais c'est les chanteurs. Mais c'est les chanteurs, papa social, babakiseli ye susu akomi animateur. Ah, comme papa social. Azalaka deya papa social. Comme pe animateur. Ayedaka bato tout. Héritier, osala pa na osala pa na ye te, akoaider yo. Ah, bon, comme animateur. Ofinga ye te, so oza na problème, akoaider yo. Donc napesi ye bambote, la pulga place azali. Et namoni bongo le PDG Bobo Beloy, hein, depuis Paris, hein, balobi l'œil, bambote na yo ebele. Général Stomi Aka Fulek, vie nanga Dadi Mola, namoni Silence d'or, balobi tokolukela nkombo mosusu mpo Silence d'or mokili mobimba eyebi. Siko tellement bolamu no eleki ebele, na oluka nkombo nini nakotya likolo ya Silence d'or. En tout cas, merci beaucoup, merci à toi Dominiengi, pourquoi pas à toi aussi Amelia Mwebala, sponsor officiel de ma chaîne, et à monsieur Joseph Kamwanga. Un bon temps Sarah Tola azomonana te. Et puis bato babengai nga mwa beaucoup plus, babi amela biso Sarah Tola, mais qu'est-ce qui ne va pas, silencieuse, parce que ye na Mike Lokamba mikolo baosola su te o, qu'est-ce qui ne va pas? Mike Lokamba, c'est mon grand frère, rien à voir avec lui. Na ata na problème numéro te. Touta ozala ne na concert na podium, nayambaki ye, tosololaki anonka barumeur ya YouTube. Et Sarah Tola, soki omonana mpenza te, na plus concentré na boulot, comprendre, na concentré na boulot. Tara mi ange mi démon ezoya na moto na mopepa sika. Et puis la team travaillant, boulot eleki makasi, donc nakomi na temps moke ya bémission. Donc juste, c'est un peu ça. Yo to remplacer Karine Mokonzi na la team? Ye azali na poste nini? Oyebi, nga mpe nayebi. Heureusement nga na opose baquestion. Bon, koremplacer, c'est trop dur parce que nga na okoma ye te, ye Par rapport à boulot. Ah, par rapport à boulot. Na la team. Te, nga na naza plus que na baattaché na banani. Ah, plus que na baattaché. Nga sikoyo na Ndenge nini? Ouais, je te dis vrai, nga na plus qu'attaché. Oza nani effectivement na kati ya la team Wata? Te, na eloko te, mais na plus que baattaché. Par rapport à boulot na yo étant journaliste, parce que oza présentatrice des émissions na kati ya Lati Mwate, eza entreprise ya musique, yo tâche na yo eza nini na kati ya orchestre wana? Mamba presse toujours. Nde tokotia chargé ya presse? Chargé ya presse te. Attaché de presse? Attaché de presse te, na plus que na attaché, na chargé. Pesa biso poste na yo, parce que tomona barépétition, baconcert, Saratola toujours présente. Poste na nga, bozwa yango kala trop te. Ah. Kala trop te. Ozonégocie yango déjà? Kala trop te officiellement, mais pour l'instant eza nano ya kobatama. Saratola, boyebaka ke aza plus qu'attaché, parce que baattaché baali, mais nga aza attaché te. Tomonaki concert ya Héritier Watanabe na ndenge ya ville, abetaki le même jour na de la Forêt, Igo de la Forêt, Ferre Gola, Héritier Watanabe na village chez Ntemba. Tomonaki bato baye korépondre na appel ya Héritier Watanabe par rapport ya concert wana, et présence no mpe ezaki remarquable. Est ce que okosala mwa commentaire un tout petit peu par rapport à production wana? Moi j'ai aimé, nasepelaki na concert. Malheureusement bazalaki, bazwaki temps vraiment ya publicité te, mais tellement kaka totori. Bazwaki te ya publicité te mpona concert wana? Ouais, basaleli yango publicité te ndenge ezala koproduire babanderole, tout ça là, mais Totorino tellement aza ndenge kaka moto ya bato na sur Prince Bakali. Yo moko ozalaki wana, baimage tokolobaka lobaka mingi te, baimage ezali na chaîne na ngai ya YouTube, Saratola TV. Bomona concert ndenge ezalaki en intégralité epa ndeko na nga pa Dams Luzolo. Bokomona concert eza, bato bazalaki ya kosakana te, ti 3 heures bato bakokota concert. Donc mpo na nga elekaki bien. Eza peut-être oyo bato banda okanisaki non, ah, lokola baabsence ya bato boye na boye te. En tout cas concert ezalaki très kitoko. Absence ya bato wana oyo baémission balongwaki? Te, absence mpo bato bazaka, bato balongwa, bamise balongwaki, concert ekobetama ndenge nini? Donc bato bayaki concert, balingi concert, basepeli na concert. Donc bandimaki même pas. Bato mosusu baoloba: "Oh, mais on voit tous les musiciens sont là, est-ce que bamusicien yango balongwaki banani?" Donc ça montre que batunaki bongo? Batunaki. Ça montre que absence ya moto esalami nango kuna te. Donc concert elekaki bien, ye moko mpe la poule gabwakaki. Donc makambo nyonso to ezalaki nango bien, les images parlent. Par rapport à concert wana nde olobeli mpe na épingle un tout petit peu, soki tocomprendre yango aussi autrement, ezaki concert moko ya défi mpe baprouve ke non, comme bato wana baza te, alors nazobeta. Non, concert ya défi alaka te. Mutu asali production na ye, eza loka producteur moko boye ocontacte na ye nga: "O Sara Tola, nana besoin na produire yo boye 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 boye." Bon, ese producteur wana aza na makambo miziki? Non, ye azoproduire concert na ye, ayebi ke akobénéficie na boye, akopesa musicien boye. Donc eza concert ya défi te. Ebiki bato ebele babengai nga, parce que ntango ere mo nayamba bato, nasola na bato na ngai, nayebisaki bango nazoyamba Sara Tola, ba Gisèle Salvador, la vraie Parisienne, et puis Bijou Kambala. Bijou Kambala, merci beaucoup. Ye aza na pour que ameka un peu résoudre bamakambo ebele. Bijou Kambala, merci, Diamant Noir, et puis Gisette Salvador, Vicky Mbelani, papa na Kimberly, Miyake Beverly, tonton Tiamuna Palace. Sara Tolanda okumisa Fally beaucoup plus, mais bato bakamwa mbala moko, Sara Tola komani chez Héritier Watanabe. Oh, nayebi est ce que ngai na nde basala nga Sara Tola na mosala na ngai nasalaka, bakanga nga na singa place moko boye te. Yo mpena fo ozalaka na moto. Ozalaki bongo siko par rapport ya transfert na yo ezalaki? Qu'est-ce qui s'est passé pour que okoma de l'autre côté? Yoka, kasi nazalaki bongo te, mpo so nazalaki bongo, mais deya nafinga Ferre, so mpe nazalaki bongo, mais deya nafinga Héritier. Okumisa nde Fally trop. Mais nabi nazalaki bongo te. Ngai na bandaki kokumisa te, naloba yango maintes fois ke na consentement na ngai moko nandimaki kosala promotion ya album Contrôle ya Fally te, ya album Contrôle. Ya Fally kasi. Ya ye. Donc otanga komona? Yo otangi déjà, fo natangaka. Otanga no mpe. Yaya, yo so otangi. Bosola su te. Ah yaya, est ce que eza makambo ya kosolola? Eza obligé kaka fo tosololaka? C'est pas obligé. De de comprendre bien, na ye bobebana te, ezaka consentement na ondima ya pas Héritier. Ndenge na ndima ye kosala te epe Héritier, sikoyo eza na ndimi kotravaille na Héritier epa na ye, eza boulot te. Nga asala pa na ye. Bakarine bake basolaka te. Te te, nayeka ntango te, nayeka ntango te. Ata bazalaki o mais te, mais oyebi te ke aza mpe na attaché de presse, mais nga mpe na ye na nga mwasi boulot na kwe na nga. Mwasi nani? Jael Show. Ah, Jael akoma attaché de presse Héritier? Ouais. Otala, faut botala baémission. Donc ngai kuna nazalaki eloko te, eza ke nandimaki. Oluka osala relation na ye, apeso mpe makambo ntango omoni ça ne va pas. Tunanga nini, relation te. Nini wa? Koluka relation te, parce que relation no ezala déjà avant. Ah, Dadi Tola wana oyo, Dadi Tola, bato bayebi ke abwakaka, aza grand frère nanga propre du sang. Donc toyebana déjà ndenge ayaka koluka vie na nga, donc ya bakala kala kala. Etant que vie na nga mpe ya bandala mabele nde nabaki, ah, album Contrôle ebeti banzembo ya bien, nasalela na nga yango promotion. Donc nazalaki libre na makambo naosala. Mais ntango navandi siko na bi, ah, mais siko na minute oyo fo navanda mpena na leader moko, nasala boulot. Namoni ke Héritier Watanabe amérité parmi baleader ebele nga na fréquenta, j'ai choisi Héritier Watanabe. Sara Tola, tomoni dossier ya Mike Lokamba na couple Mbelenga ezalaki vraiment d'actualité. Yo ozalaka beaucoup plus na Mike Lokamba, ndenge olobaki kende wana vino bobebana te, bozalaki na concert, bopesanaki bambote et tout. Mais par rapport ya dossier wana, va tokota na angle mosusu, paramètre mosusu concernant dossier na kaka nini okoloba par rapport nde Karine Mokondi, bato babi ye moto abimisaki actualité nake mwana azalaka ya Mike Lokamba eno ya Tracy Mbelenga. Nga na koloba, il faut basupporter, baassumer, parce que omoni baloba yango, soki olakisi tiaka koloba, moko mosu akofinga yo. Bango bazalaka prête ya kondima Karine Mokonzi na Afrique elengi, na Afrique eza elengi ya Congo, hein? Excuse, na elengi ya Congo adémarre bato tout abanda kolekisa yango. Alors lelo tomoni Karine akoleli baproblème, bango mpe bayeba ye kodéfendre, surtout la femme, mwasi ya Tracy Mbelenga e Karine. Boyebi ke Karine azalaka na sanduku te. Karine abimisi secret oyo ye ayebi. Aboyo supporter na ye, se alobi neka vérité. Alobi na ye ka vérité. Ah, oh, yo mpo confirme ke mwana ya nani, ya Mike Lokamba. Mais tozotala na internet, naoki basengaki test ya ADN. Bon. Tozozela kaka babimisa soki mais babi babimisi. Ebimi déjà. Mwana nani? Oyobi Karine aza sanduku te, parce que omoni mamboto. Songisongi bakali. Tika baya wili penzeni na bachampion wana na La Rochelle, baomonaki na songi. Bakali grand songeur, silence d'or. Tala mutu na yo bakali, hein? Oh, mais Karine aza na ye banki te. Karine abimisaka na ye, abimisi. Alobi neka vérité, mwana aza na ye ya maki ya solo. Abimisi kaka vérité, kasi bauti obimisa résultat eza na bapage, ngai nazoluka natala na ngai yango. Ndenge ozalaka mpe na Mike Lokamba, ayebisaka ke mwana azalaka ya ye. Te, soki mwana aza ya Mike Lokamba, en tout cas eza plaisir, hein? Eza plaisir. Na découvrir mwana vie na nga. Mais tika baoya kabola couple ya bato. Te, soki, oh, nabi ebongo so mwana aza ya Mike Lokamba, fo couple ekabwana. Mais bato babalana déjà, bamonaka mwana aza ya bango entre temps. Donc exemple, par exemple, napesika exemple, yo na ya Willi Penziene, mais c'est le français, ou soit champion ado na kati ya La Rochelle, bobalani, boboti mpe mwana, mais mwana akomi ba 2 ans, 3 ans, 4 ans, ayo comprendre ke mwana azalaka ya ye te, ya motu mosusu. Yebisanga, bokontinue kovivre? Ah, wana mpo ana raison, mais bango deya bayebaki ke Karine asimbi secret na bango. Pourquoi? Baluka ye baproblème. Nde bagarda ye na chaîne na bango wana ezalaki parce que asimba ye secret na bango, moyaki balâcher ezalaki te. Non, basecret ezobima, basecret yango ezobima, bakali, basecret ezobima, makambo ezobima. Et surtout likambo ya mwana, basalaka nango baje te. Nga conseil nakopesa ve nanga Mike Lokamba, basalaka test ya ADN. Si réellement, ndenge olobi ke bato basalaki test ya ADN deya, baresultat ebimi, si réellement mwana wana soki aza ya Mike Lokamba, vie na nga eza fierté na biso. Ngai ezala plaisir komona première lifa na nga vie. Ah. Depuis oyebela vie na yo ana mwana moko mopanzi te. Te, vie na nga memaka vie nebunda boye. Tochute na yo, parce que la télé c'est l'état ezalaki vraiment essentiel ya actualité étant Sarah Tola. Mais plaisir à trop, namoni Sarah Tola alingi bourgeoisie, baclé de contact, batéléphone na cher, montre na batindelaki yo na Isis Tola, eutaki poto. Ah, obeti Versace, nga mpe nabeti Versace. Champion Adol asangisaki mbongo na ya Wili Penzeni, batindelaki nga. Ah, en tout cas merci na bino, mais malheureusement oyo eza silence d'or. Silence d'or, mais ozotangaka silence d'or, toyebi te so eza nani oyo toyokaka uya ya sika ozwi. Te, ye wana kaka moko wana, silence d'or wana kaka ye. Moluba. Te, Pacho Moluba te, Silence d'or. Komoni yango wana kaka. Aseplaka ne trop. Ye bato bata babluke, bozwa ye te. De neti bayeba, monsieur le Français Raoul Bukamu, so boluke, bozwa ye. Bozwa ye te. Viki Mbelani. Il faut bapesa oye. Bapie yo code na mot de passe na yo, ozwi Silence d'or. Toshite na yo par rapport ya actualité, tomoni bamusicien ya Fabregas balongwe. C'est comme si maman ngo mozwa pena ampleur ces derniers temps, 2019 oyo bamusicien bamolonga mwa trop. Nini okoloba par rapport ya bamusicien nde baolongolonga na baorchestre ya bato? Non, mais musicien soko alongwe, nga na opesa bamusicien félicitation, parce que mutu so amoni kakomi na ye capable to place azalaki aza kose retrouver te, aza na droit ya kolongwa na ye. Epekisi motu te. So otali mpe baleader nyonso oyo bazaza wana, balongwa, longwa, longwa na bango. Héritier Watana baaka epa Ventonet, alongwa ti amoni ke akomi capable, soit amoni ke kuna ezosimba lisusu te, fo asala eloko na ye, asali. Ozo comprendre? Bina file amoni ke akomi capable neti ye kutu. Bina file nazo encourage, parce que ye nga mpena nakenda ntina kata bainstrument ba na sachet, ozo comprendre? Ye moko asombi. Ye moko asombi, amoni ke akomi capable te. Tola naosala eloko na ngai, namoni ke boye boye boye, voilà, asala eloko na ye. Donc eza nango mabe te. Ya mabe na mpasi na mawa eza kaka ke olongwe, osala eloko na yo, esimbi toko mosala su baretour wana nde fo wana nde sopi. Merci, tokomi pratiquement sur entretien na biso. Ezali plaisir ya trop ya oyamba yo, Herman Ampuro, garçon slim de la nation, tonton bana patron leclebois.com, Pichu Manga ya boss lady, merci beaucoup à toi. Et puis Nzambe ya banzambe, Nzambe ya banzambe, Ferre Bamanisa, grand prêtre, merci beaucoup, Nzambe ya banzambe. Na clôturer na yo un tout petit peu par rapport ya entretien na biso ya lelo, na clôturer na quelques dédicaces aussi également. En tout cas, merci beaucoup, Prince Bakali, ndenge oyo ya mingi esali nga plaisir. Mingi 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 mingi, babi babone nyonso to ya Sara Tola, bafane nyonso ya Sara Tola, babi à ne pas manquer déjà ce vendredi, Métro Bar Lemba, ça va inda, hein. Tobengisi bino boya oyoka monsieur le chanteur Héritier Watanabe Totorino, hein. Nga apesaka bato bambote, bato apampamba te oyo kaka mpona kaka libanga kaka boye mpo tindela nga 100 euro soki nini te. Nabwakaka deux personnes, Amelia Mweba, Silence d'or, hein? Bambote na bino place bozali, naseplaka na bino trop mpo bokendaka na nga bien. Merci beaucoup, Prince Bakali. Merci, Toro Telemana de s'annoncer émission. C'était vraiment le réel plaisir de la recevoir. Elle s'appelle Sarah Tola. Merci beaucoup pour l'invitation. Merci également à toi de la nation, tonton Bana, mon patron. Pichu Manga, boss lady, boss. Merci également à toi, Herman Amporo, garçon slim, Berger Junior. Continuez toujours à s'abonner sur clebois.com parce que nous sommes là pour vous informer et au prochain numéro avec le même plaisir. Au revoir. Merci.